Papa, papa, yo, c'est la fin en Afrique. Yo, yo, papa, papa, où tu qu'il t'a saté, où tu l'homme là, la poteau sanya, papa. Yo kamati oye poto oye biteke ngai na mama na yo toza kuna tozo nyokoma mwana ya pao kunjo tika kakuna na jebi mwana wa na pami na ye bazoja ko nganga makani sina yo ezani kanga kuzo sala ni yo papa e pa bimeli ngana depo kanga papa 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 tete papa nara kisa yo papa bosa o mali ndutu nara kisa yo papa na nene na yo bosa na nini toke tok tozo toke toke ndo papa toke yaka tozo kama yo na rumera papa ero ko yo no sara na poto la ngata kibiti bosa sara nini tete tete papa la sali nini yaka papa sara na afri beta yo Osana na Afrique bi menga wa rasali oni papa yo bota ma wapi na Afrique te papa sino repesa waje delay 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 mama na yo mwachi na ngai tata na yo ngai moko oko yawa yo tala mwana oyo zo sakana na ngai soki ba police ba komona ngai wana kura kisa wata mama na yo Hi. Yes, no. Yes, yes, no. What? No. Thank you.